Shalom, shalom, shalom. Shalom bana na Nzambe. Shalom. Nazana esengo, nazana esengo. Nana esengo. Ya komona bino lisusu na pokwa na lelo. Alléluia. Nzambe na biso azwa nkembo nyonso. Azwa lokumu pe masanjo li lokola ye aza te. Alléluia. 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 Shalom epai tozali biso nyonso. Oyo tozwi libaku ya kobelema liboso na bilili na biso na pokwa na lelo. Eumeli tokutani te bana papa na ngai eumeli tokutani te. Oete ba programme e bandaki ko permettre biso te. Mais lelo Nzamba sali biso lisusu grâce ya kozala na pokwa na lelo liboso na bino. Shalom évangéliste Charles. Évangéliste s'il vous plaît. Soki bokoki ko share programme oyo na WhatsApp ya église. Comme ça ba bien nommé nyonso bazwa notice que live na biso e bandi. Évangéliste s'il vous plaît. Bo share link oyo na WhatsApp ya église. Soki bokoki ko tinda na WhatsApp ya église. Comme ça ba bien nommé nyonso bazwa notice que to bandi to ebike. Et où meli babosani programme na biso o ya culte ya vendredi. Culte na biso ya bon enseignement. To bosana ki yango po teleka ki tango molai to zalaki lisusu ko sala yango te po te biso basali na bino o esengela ki to tenir bino compagnie chaque vendredi na 19h. To zalaki vraiment occupé na misala. Mais le Nzamba sali biso grâce to komi moi libre vendredi nde bobanda komona lisusu basali na bino kozongela bino vendredi. Nzambe apambola bino. Nzambe na biso azwa nkembo nyonso kolo na pema kolo na tango. Nzambe oyo asali biso ngolu malokumu masanjo li kozonga epai na ye. Ya Angela pambolama Angelica, Zambe a pambola yo, évangéliste fils Matadi, Zambe a pambola o papa. Bo share link oyo na Facebook ya église de na uteko yebisa na Moussa na Zambe évangéliste Charles. Bo share ango na WhatsApp ya église, comme ça ba bien nommé bazwa notice que to programme na biso ici et bandi. Zambe a pambola yo. Ya bijou Matadi Nzambe a pambola yo. Tozana esengo ya ko présenter bino ce nouveau numéro. Ya culte na biso ya vendredi. O eza culte ya ba enseignement. Bisika nini oyo Nzambe azali kotangisa biso liloba na ye. Kasi particularité ya vendredi ya lelo. Eza que tozo banda évangile ya Matthieu. Étude biblique na biso pendant ces temps et kozala basé sur l'évangile de Matthieu. Moussa Nzambe, ancien mabala Nzambe apambola bino bo cher programme oyo. Wete batebele babosa na programme na biso ya vendredi. Bo mekali susu ko cher yango. Pona ko benga lisusu batu makobenda lisusu makanisi na bato ke programme na biso ya vendredi ezongi. Nzambe azwa nkembo nyonso. Nazaki koloba particularité ya semaine oyo to mois oyo toko se basé sur l'évangile de Matthieu. Toko lobela évangile ya Matthieu banda na chapitre 1er nango. Kino na chapitre 28e nango soki kolo apesi biso tango soki kolo azongi te. Toko kende nango chapitre par chapitre de façon que tozala na chronologie moko suivi ya
évangile oyo ekosunga biso tozwa connaissance ya liloba na Nzambe par rapport ya pensée na Nzambe ya évangile oyo ya Matthieu. Alors nakei kopesa bino mwa tangu mukie, pendant que tozoyoka loyembo oyo ya adoration bisika ozali adorer Nzambe po ete culte na lelo ezalaka culte adorer Nzambe bisika yo ozali, pendant que tozali kokabola kobenga bandeko tokei ko adorer Nzambe. Évangéliste Koko, Nzambe apambola yo Koko se, Nzambe apambola yo évangéliste, Nzambe asala o bolamu. Alléluia. Alléluia. Seigneur, to élevé kombo na yo. Nzambe mosusu azate na likolo na mabele pe na se na mabele ozalaka yo moko. Yango na pokwa na lelo tozongi liboso na yo totombola yo. Tonetola yo Seigneur. Toloba kombo na yo kumbama. Na pokwa na lelo likolo na nyonso. Merci pour na bon moi. Merci pour la bonne santé. Merci pour la faveur. Paix grâce au salut biso. Biso libota na yo Nzamba ko pusa na liboso na yo. Kolo totondi yo pona yango. Boeto tika li yo tango oto sengo bulisa ngo na makila na yo. Bisika no toza connecté na bandaku na biso to bulisa ma. Polimo na Nzambe zwa esika. Tambuisa biso poete to ana Nzambe mosusu yo ndo za Nzambe pe mokonzi na biso. Régner dominer na yo assujettir penser corps âme esprit na biso. Tambuisa biso molimo na Nzambe fungola mayele pe makanisi na biso to comprendre liloba na yo na kombo na Yesu Kristo. To bebisi onyo sezaya yo te na kombo na Yesu. Oyo nyonso ko ikotombwa mayawe to kitisi yango na se na bokonzi na yo Yesu Kristo. Poete komami ete mabolongo no se kofukama. Kolo to fuka misi yango na kombo na Yesu aza Nzambe. Detolobi merci Seigneur. Amen. Alléluia. Alléluia. Yende mishezo mona. Zela obiso to yebiango te yenda yebiango. Yen mishezo mona. Alléluia. Zamba kokisa posa na yena bomo ina biso mi France. Zamba pambola yo. Zamba kokisa posa na yena bomo ina yo. Ya lidi Nzamba pambola yo kokisa posa na yena bomo ina yo. Alléluia. Ata tozo tambola na sera mai. E komami ete tokochola teba oya Nzambe bakoleka. Alléluia. Alléluia. Yenda za mosungi na biso. Lola efandelo na Nzambe na biso. Mabele nyatelo na ye. Nzambe oya tangaka matanga ya mbula tango ezokita. Ayebi nombre ya matanga. E nini oya ko ikobosana pona bomo ina yo. Nini yako kikobosana. Alléluia. Sunga biso to bila nzela na yo Nzambe. Sunga biso to s'écarter na pensée pe na volonté na yo te. Sunga biso, kolo sunga biso. Kolo sunga biso. Kolo sunga biso. Ya delini Nzambe apambola yo. Nzamba sala obolamu. Mosali na Nzambe mama la grâce. Nzambe apambola yo asala obolamu. Alléluia. Kolo sunga biso bana na ye. To banga ye, to tosa ye, to bilanzela na ye, to sala o eza malamu liboso na Nzambe, to s'écarter ni na gauche ni na droite. Kola sunga biso. Asunga biso bana na ye, to linga ye, to banga ye, to tosa ye, to sala o eza malamu liboso na Nzambe. Alléluia. Tosala mokano na Nzambe na makasi na biso te na lisungi na ye. Jésus. Alléluia. Sunga biso toleli. Tozala makasi te yawe. Sunga biso. Alléluia. Tosala mokano na yo yawe. Alléluia. Sunga biso bana na yo mokonzi. Mokili oyo eza corrompu. Seigneur, soko sungi biso te toko kate sunga biso. Alléluia.
Kemwe zongela yo kolona biso tolingaka yo. Tochela komo tema yawe tobetela kotolo kolika ete longona yo tokobika elongona yo tokolonga elongona yo tokoma tina suka pweto bengi biso poto suka na nzela te mobengi biso poto koma tina suka kembwe zongela kolona biso ndenge na utaki koloba shalom lisusu na mabota na biso shalom na biso nyonso toza na lini na moma opo na koyoka liloba na nzambe Zambe na biso aza malamu ngai mosali na bino mama Tete Kimbati oyo kola telemisi na pokwa na lelo pona kotalisa bino likanisi na ye Zambe apambola bino nyonso pe asala biso bolamu pona nouveau numéro na biso ya enseignement sur l'étude biblique sur l'évangile de Matthieu. Bongo sans plus tarder tokei kozwa bakaye na biso eza étude biblique zwa kaye na yo eza important zwa vraiment kaye na yo tokoma eza important tokoma parce que eza étude tozala lokola ba chrétien ya bere soki tozwi tangu tozokoma moko vandela ngokomi ko examiner est-ce que makambu oyo bateyaki nga pa mama Tete eza penza bongo na Biblia obandi ko confronter ba dire na ngai na liloba na nzambe bongo nde esalaka ete tokola tokei kozwa ba Biblia na biso na mokanda ya Matthieu premier nde na lobi étude biblique na biso ekozala basée sur l'évangile de Matthieu tobandi lelo na premier chapitre kino kolosoka sungi biso tokoma na 28e chapitre pour que tozwa connaissance moko oyo eza vraiment juste. Tokei na évangile ya Matthieu chapitre 1er tobandi na premier verset tokosukisa kino totanga na kopesa bino bisika tokosukisa na tangi na kombo na Yesu Kristo. Généalogie de Jésus-Christ, fils de David, fils d'Abraham. Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Judas et ses frères, Judas engendra de Tamar, Pharez et Zara, Pharez engendra Esro, Esro engendra Aram, Aram engendra Aminadab, Aminadab engendra Nassor, Nassor engendra Salmon, Salmon, Salomon, Salmon. Baza, eza la différence na Salomon, na Salmon. Agendra Salmon. Salmon agendra Boaz de Ram, Boaz de Rab plutôt, de Rab. Boaz engendra Obed de Ruth. Obed engendra Isaïe. Isaïe engendra David. Le roi David engendra Salomon, de la femme d'Iri. Salomon engendra Roboam, Roboam engendra Abia, Abia engendra Asa, Asa engendra Josaphat, Josaphat engendra Joram, Joram engendra Osias, Osias engendra Joatam, Joatam engendra Asa, Asa engendra Ézéchias, Ézéchias engendra Manassé, Manassé engendra Amon, Amon engendra Joas, Josias, Josias engendra Jéconias et ses frères au temps de la déportation à Babylone. Après la déportation à Babylone, Jéconias engendra Salatiel, Salatiel engendra Zorobabel, Zorobabel engendra Abiu, Abiu engendra Eliakim, Eliakim engendra Azor, Azor engendra Zadok, Zadok engendra Hakim, Hakim engendra Elium, Elium engendra Élézar, Élézar engendra Maton, Maton engendra Jacob, Jacob engendra Joseph, l'époux de Marie, de laquelle est né Jésus, qui est appelé Christ. Il y a donc en tout 14 générations depuis Abraham jusqu'à David, 14 générations depuis David jusqu'à la déportation à Babylone, et 14 générations depuis la déportation à Babylone jusqu'au Christ.
Amen. Tosuki na 17e verset na biso. Donc Matthieu 1er verset 1er au 17e. Zambe ya pambola bino ya Magilov, Zamba pambola bino champion René, Mama Nasazi Zambe a pambola biso. Oui, tolobi tozali na étude biblique na biso sur l'évangile de Matthieu. Toko banana nous na personnage oyo eza Matthieu parce que eza étude. Il faut toyeba personnage oyo azo porter kombo ya Matthieu et puis oyo aza auteur ya évangile oyo ya Matthieu. Matthieu kombo na ye elingi koloba don. Matthieu elingi koloba don. Na ma version mususu balobi don de Dieu, don de Yahweh. Na hébreu, Matthieu don de Yahweh. Matthieu azalaki nani? Bapesi biso background ya Matthieu juste mukie balobi azalaki mwana ya Alphe. Papa na ye kombo ezalaki Alphe. Basuki wana bakena mozindo ya famille na yete. Et puis bayebisi biso ete Matthieu azalaki collecteur d'impôts, azalaki mofutisi paku. Mutu oyo neti toyebi biso nyonso que mois d'avril ezalaka mois ya taxe. Donc ce que komi na mois d'avril donc Matthieu ezalaki domaine na ye asala ba calcul ya ba taxe nyonso ba collecter pendant toute une année. Et puis ye moko azalaki kokita na terrain pour na kokende ko collecter ba impôt. Mais balobi azalaki galiléen. Azalaki galiléen. Et bandaki ndenge nini Matthieu a se retrouvé na côté ya Christ. Bible talisi biso que Yesu azalaki koleka na Matthieu 9 na verset 9. Bisika nini batalisi biso appel ya Matthieu. Ndenge nini Christ abengi Matthieu. Azalaki na poste na ye, na bureau na ye, azako collecter ba impôt, Christ abengi ye. Et tango Christ abengaki ye, a hésitaki te. Atikaki mbala moko, oyo azalaki kosala, pona kolanda Yesu Kristo. Na ingina yebisa moto moko. Peut-être na domaine moko boye, ti lelo, opesa yango epai na Christ te. Ozala o mwana na Nzambe, mais ça la domaine privé moko bomba, wana penza ya yo basimba te. Mais lelo Nzambe, Christ Jésus, azo benga yo, o landa ye. Landa ye, sans hésitation, zwa domaine wana, pesa yango, na maboko na ye. Malgré domaine wana, eza un avantage na yo, parce que Matthieu ko collecte ba impôt, ezalaki un avantage na ye, tobi que la plupart ya ba collecteur d'impôt, ou bien batu ya fiscalité, bazala na mbongo. Pona ni bazala na mbongo. Bazala na mbongo parce que, tant bazo collecter ba impôt, mingi faux des alaka. Alléluia. Mingi. Na batu oya fiscalité, faux des alaka na kati. Et Matthieu azaki parmi batu wana. Mais a hésita kite alanda ki Christ. Wana personnage ya Matthieu. Wana mwa mukie otoko ikoloba pona mutu oyo tobengi Matthieu. Tokei sikoyo na livre. Parce que tokoki kobanda kolobela livre oyo te sans toyeba pourquoi livre oyo eza ko exister. Livre oyo eza ko exister, livre ya Matthieu to évangile ya Matthieu, ba exégète ba yebisi biso eza le tout premier évangile oyo ekomamaki. Alors ba évangile mususu oyo elandi batangaki Matthieu. Tango batangi Matthieu bango pe baye kokoma. Yango wana évangile à Matthieu ezalaka synoptique na Luc na Marc. Parce que ye muta komaki muta liboso, tango baninga batangi ye ba reproduire ba parti mususu oyo ye akomaki, mais lokola nzamba zaka nzamba particularité ba memi pe particularité na bango na évangile ya Luc na évangile ya Marc. Matthieu ekomama pona nini?
livre ya Matthieu ekomamaki pona ko prouver, pona ko témoigner, pona ko authentifier que ba prophétie nyonso oyo balobela na Ancien Testament par rapport ya Messia oyo esengelaki aya prophétie wana to ba prophétie wana esi ekokisami. But ya Matthieu yango wana. Livre oya Matthieu bakomeli yango banani. Livre oya Matthieu bakomeli yango bayuda. Livre ya Matthieu, évangile ya Matthieu, eza ya ba gentité, eza ya ba juif. Donc ebandeli nango, ide nango tangu Matthieu azokomango nanu pona bisote, azokomango pona bayuda. Bayuda oyo bazalaki kozela Messia, bayuda oyo bazalaki kozela prophétie ya Esaïe ekokisama, likolo na mosikoli, likolo na mokangoli, likolo na moto oyo esengelaki aya. Matthieu tango azokoma eza po approuver bango yebisa bango ke mutu wana sa ye, prophétie wana esi ekokisami. Alors livre oyo ya Matthieu ekomami na deux langues. Ekomami na hébreu et puis ekomami na araméen. Pourquoi bakomi yango na araméen? Toyebi que touti côté na verset 17 bazo parler sur la déportation ya peuple juif. Déportation tellement zaki ko salama ba yuda ba panzana ki mingi. Or à l'époque langue araméenne ezalaki lokola anglais lelo. Ndenge anglais eza lelo, ndenge araméen ezalaki à l'époque. Ezalaki langue moko commerciale. Donc akomaki yango pona ba yuda o bakendaki na bamboka mususu o bapanzanaki bakendaki na déportation pour ba se saisir na évangile oyo ba comprendre que prophétie et si ekokisami Messia otozalaki kozela asi aye. Souci ya Matthieu ezalaki yango wana. Matthieu azo présenter Jésus-Christ comme le fils, azo présenter Jésus-Christ étant le roi des Juifs qui devait venir, étant le roi, étant le prophète, azo présenter étant le sauveur wana kozela. Matthieu azali ko présenter biso ye. Pour approuver biso ke makambo, pour approuver biso Allah kisake makambo na oloba na bino eza ya solo, makambo na zote ya bino eza ya solo, histoire na obetela bino muto na tambola ki na ye pendant 3 ans, makambo na oyebisa bino eza ya solo, tala généalogie na ye. Hallelujah. Ndeto komi bisika to uti kotanga bazo parler biso sur la généalogie de Jésus-Christ. Bazo parler biso sur l'origine physique. L'origine physique ya Christ. Nzambe asepela kite. Yesu Kristo uta likolo akweya na mabele te. Nzambe asepela kite. Que Yesu Kristo abimela na mont des oliviers. Toka kake merci abimi na mont des oliviers te. Nzambe alingaki Yesu Kristo abotama na mutu. Lokola aza sauveur. Esengelaki abotama na mutu oyo aza imparfait. Po a sauver. Pour ce qui Christ akitaki kaka boye. Tina na ye lingaki ezala te. Mais Nzamba jijaki bon. Auta na mutu oyo aza imparfait. Potango akokufa ayeba ko sauver mutu wana. Et ba uti kote sa généalogie ya Yesu Kristo. Moto nyonso azalaka na généalogie na ye. Tant que tu parler sur généalogie, tu parler sur l'origine. Moto nyonso azana origine na ye. Ezaloza nani, ozana origine na yo. Moto nyonso azalaka na famille. Moto nyonso botami na famille. Ezala famille yango obomba kango ta musupo eza famille a soni, mais outa na famille wana.
eza la famille ngo betela ngo tolo parce que eza famille eza na kombo mais outa kaka na famille wana donc mutu nyonso azalaka na famille. Alors origine na vie ya mutu eza très importante. Mutu nyonso il faut azala conscient ya origine na ye. Tango mosusu tango tangaka évangile ya Matthieu oyo na chapitre 1er nango tango tali kaka Abraham engendra Isaac, Isaac engendra Jacob, Jacob engendra Joseph et ses frères ou Judas et ses frères. Olobi bajandre oyo bajandre onansa nango nini bato ebele balekaka chapitre 1er wana na premier verset kino na 17e nango samba tango ngo pona bango eza nango na utilité te. Bakombo wana ebele wana tina nango nini bakombo wana eza na tina moko très important. Une importance mo makasi parce que ezo prouver origine ya Christ, ezo prouver bisika nini Yesu awuti. Donc pona koyebisa yo ndeko na ngai bisika outi eza na motu ya mingi. Eloko na sepelaka na origine ya Christ to na généalogie ya Christ babombe eloko te. Alléluia. Babomba eloko te. Balobela nyonso. Oh, Juda abimaki na Tamar oyo azalaki bokilo na ye mwana ya mwana na ye. Aboti Farez, aboti Zara. Balobeli yango. Babombi yango te. Balobeli Salomon, oyo David aboti balobi bien qu'il affronta avec la femme d'Iri. Babombi yango te. Ponani babombi yango te. Po biso tozala conscient to yeba. Esengeli na yo oyeba origine na yo. Outi wapi. Tata na yo aza nani? Mama na yo aza nani? Alléluia. Ton mona Ézéchiel plutôt. Azo yebisa Jérusalem. Alors par ton origine, tu es du pays du Canaan. Mais ta mère, c'est une Essia et ton père, c'est un Amoréen. Bazo révélé son origine. Soki mutu ayebi origine na yete mutu wana eza pasi po évoluer na vie. Po yeba te. Soki mutu ayebi koko na ya zanani te, makambo nini oyo elekaka na famille na bango mutu wana ekozala pasi po mutu wana a évoluer. Mais soki oyebi origine na yo, okokende liboso, okoyeba ete na origine na biso eza na place moko oyo Juda kweyaka akene kobota na Tamar. Alléluia. Oyeba ngo. Oyeba keno eza na place moko bakoko na biso babotaka na mutu moko oyo wutaki na inceste oyo babengi Rite la Moabite. Okoyeba yango. Tango koyeba ngo okoluka kozwa ba précaution. Mais soki oyebi origine na yo te, oyebi place outi te, et oza pasi pour évoluer na vie. Mais curieusement na généalogie ya Christ, babandi na David. Alléluia. Babandi na David. Mais David aza mwana kutu na se makasi. Mais pourquoi babandi na David? Jésus-Christ, fils de David. Alléluia. Pona nini babandi na David? Il fallait babanda na mutu oyaza le père de la foi. Mais tout le monde a combo ya Abraham. Et il y a na deuxième lieu. Et na deuxième place. Babimisi liboso David. Jésus-Christ, fils de David. Pona nini David? Nangina yebisa mutu moko famille nyonso. Ezala nelombe nango. Alléluia. Famille nyonso ezalaka nelombe nango. Elombe azalaka na famille nyonso. Songanzila azalaka na famille nyonso. Pandanjila azalaka na famille nyonso. Tango bazo lobela likambo, tango bazo beta lisolo ya famille wana. Soki oza pandanjila famille wana. Oza songanzila ya famille wana. Bako bimisa ya mutu aliboso. Alléluia.
bako bimisa yo bako tanga nanu komba papa abino te batanga na komba ya na bino liboso te me mokama batangi kombo na yo mwana suka batangi kombo na yo mwana suka pona nini batangi kombo na mwana suka parce que yo ndozalaka héros ya famille wana yango esengeli na biso tozalaka fier ya bafamille na biso esengeli na biso tobundaka mpona bafamille na biso esengeli na biso te bakoprotege bafamille na biso meme si na kati ya bafamille na biso bajida bazali oyo babimi na babelle fille na bango oyo eza mabe me tokoki koyokaka soni ya bafamille na biso te babimisi David mutu ya liboso oh place wana bouleverse ya makanisi na nga makasi il fallait babandaka na Abraham le père de la foi juif à liboso eza Abraham mais balobi te bake kozwa David pona nini David parce que David a marqué motema na Nzambe David a marqué histoire ya Israël David a marqué histoire ya ba juif basi bazali koyebisa David même tangu Saul azalaki yo mutu bandokende kobunda bitumba na biso obandaki koyela biso ba victoire David aza figure emblématique ya Israël ya ba juif on ne peut pas parler na peuple juif on ne peut pas parler de Jérusalem sans parler de David ye mutu aza figure emblématique ye on a tangula ye a défiaki Goliath histoire oyo e bouleverse monde ya wana tangu nyonso baobeta lisolo ya bana na Israël to baobeta lisolo ya peuple juif bazwaka échantillon na bango bazwaka ya makasi na bango bazwaka figure emblématique na bango babimisaka ye liboso me yo tala ndenge o néglige bandeko na yo tala ndenge o ville pandaka bandeko na yo non toye bako protéger ba oyo ya biso babimisi David mutu ya liboso oyo azalaki na katikati kuna na suka me babimisi ye mutu ya liboso pona nini pona ba exploit ya David na oyebisa mutu moko soko lingo marqué histoire tambola malamu na Nzambe David azaki moto atambola ki malamu na Nzambe malgré kokweya na ye azalaki kotelema eloko na sepela na David eloko wana soki sa sali yango a comprendre que eza mabe akweyaki eke Nzamba telemisi ye David abandelaka ngo lisusu te David abandela ngo lisusu te soki sa kwei na likambo wana kwei na mbeba wana tangu Nzamba koya koyebisa ye David osumuki David amikitisaka il se répond sincèrement azongela ngo lisusu te tala tina nini lelo David Nzamba bazozwa ye bazotia na première place bazotia na première place na généalogie ya Christ et pourtant ye aza parent ya liboso ya Christ te na ngina yebisa moto moko zala David soko kwei na lisumu otelemi kozongela su lisumu wana te wi oza mutu okoki kokweya lisusu me na lisumu mususu na wana te et puis tant ozali ko se repentir sincèrement ozotika yango ya mwana Nzamba azalaki kosepela na David ya mibale David azalaki roi oyo malgré Nzambe asalaki ye ndaku parce que Nzambe asalaki David promesse tangu David alobi ke nakotongela yo ndaku David azwi likanisi nga David na otongelo ndaku na kanisi babolamu nyonso salanga ndengo zwanga na sima bantaba ndengo botolaki royaume epai ya Saül po opesa ngai yango nga David na otongelo ndaku Nzamba lobi na ye te David otongela nga ndaku te mais à cause de ce kozwi likanisi wana ngai Nzambe na okomiso ndaku alléluia ngai Nzambe nazokomisa yo David ndaku na otongelo ndaku te yo David ozokoma ndaku
Pona nini David azokoma ndaku? Parce que David wana zaki reconnaissant. David wana ebe komi kita liboso na Nzambe. David wana ebe kotika mabunga na ye. Abandaki ko bandela ngo lisusu te. David azalaki héros. Même na misu na Nzambe. Yango wana bokomona kombo ya David. Eza kwa apparaître na première place na généalogie ya Christ. Jésus-Christ, fils de David. Après Bayeko Banda, Abraham engendra. Alléluia. Abraham engendra. Ande komoko lelo. Ozala moto ozo représenter famille. Zala moto moko ozo représenter famille na yo. Zala moto moko obazo lobela na famille na yo. Toba obeta lisola famille na yo. Yo ozo représenter famille na yo. Non seulement dans Zoto, mais dans Molimo. Bayebi que famille wana basimba ngote. Pwezana David moko. Soko meki atoza Goliath ndengeni ako kweisa yo. Hallelujah. Atoza nani ako kweisa yo. Ato yo Filiste otele ndenge nini. Na famille wana bamekaka te. Parce que ça na David moko. Oya tele maka. On a protéger famille na ye. Ba continuer kolobela biso sur généalogie ya Christ. Ba beteli biso lisolo ya Abraham. Abraham oya za papa ya liboso. Na kati ya généalogie ya Christ. Baba niko tanga. Ndenge nini Abraham abotaki Isaac. Ndenge nini Abraham abotaki ya Isaac. Bongo pona ni bache Ismaël te. Ismaël pas à mon Abraham, non? Pona ni na généalogie ya Christ. Ismaël a na katite. Tozo sa l'étude biblique. Hein? Alléluia. O eza étude biblique. Pona nini na kati ya généalogie ya Christ. Balobi Abraham engendra Isaac. Bongo wapi Ismaël. Wapi Ismaël. Ismaël azana kati te pona nini. Parce que Ismaël azalaki na kati ya volonté ya Nzambe te. Ba exploit nyonso koki kosala. Oyo nyonso koki kozwa. Oyo eza na pensée ya Nzambe te. Oyo eza nango na volonté na Nzambe te. Yeba ke ekozala compte te. Yeba kozo sala perte. Moni nzela wana ozokende. Oyo nyonso ko gate ko gagner na nzela wana lokola eza ya Nzambe te osa perte à temps. Abraham a sala perte à temps. Pona Ismaël. Mais bache Isaac. Parce que Isaac azalaki na kati ya pensée ya Nzambe. Isaac azalaki volonté na Nzambe. Isaac azalaki accomplissement ya promesse ya Nzambe pour Abraham na Sarah. Nzambe yebise bango na kopesa bino mwana. Donc comme ça mitema moto mitema duku tezo umela na keluka na ndenge na ngai. Luka ya eza kontete. Alléluia. Ke luka na yo eza kontete. Eza kontete. Mais Isaac a comptabilisé. Isaac a compté parce qu'il n'a pensé dans Nzambe. Sala oyeza malamu liboso na Nzambe. Na vina o luka o se situaka toujours na kati ya volonté ya Nzambe, na kati ya pensée ya Nzambe. Pour que comme on a etikala na histoire. Pour même yo lobi soko zate. Comme on va continuer kolobelango. Et pas na bana na yo. Même pas ya batu o ba yeba ki famille na yo. Ba parler biso sur généalogie. Ya Yesu Christ mobimba.
Après, baye ça la conclusion. Balobi boye. Ba calculer si ko ba période. Ba calculer ba période. Balobi banda Abraham. Tina David. Balobi 14 générations. Alléluia. Zambe azan zambe ya ba génération. Kokanisate koza éternel. Zamba azan zambe ya ba génération. Bible lobi zambe a créé qui moi sanza ba étoile pour na ko marquer ba époque a marqué ba temps. Zamba azan zamba ba génération. 14 générations depuis Abraham ti David 14 générations. Na kati génération na yo, il faut luka o marquer yango. Il faut o luka o distinguer. Il faut luka se différencier. Il faut o luka o longa. Na kati ya période ya génération na yo. Kokanisate lokola yo oza na génération ya Abraham. Okotika la kaka wana te. Même génération ya Abraham et le kaka. Balobi 14 générations se sont écoulées depuis Abraham tina David. Croyez que David lokola aza héros, lokola ye mutu, aza griffe ya famille. Babimisaka ye po babeta lisolo ba Yuda. Aolekate. Mais David peut curieusement aleka. Balobi 14 générations. Et leki depuis David. Tina déportation à Babylone. Yaya. Oza griffe à famille. Kon yatana oba tout ko sala lolendo te. O koma ko gange la même ba parents na yo na Afrique. Po yonde li kondi a famille. Po yonde griffe à famille. Ba yana yo o koma ko traiter bango lokola ba leki. Po yonde griffe à famille. Soki yo tindi te ndako ko futa mate. Soki yo tindi te batu bako sa la provision te. O comment on loba na ba parents na n'importe comment. Pona nini yo griffe à famille. Yaya keba oleka. Oleka. Salela tan na yo malamu. Utilisez yango bien. Po otikala na histoire. Tangu ba parents na ba beta lisolo na yo. Ba beta lisolo na esengo. Po ba pambola yo. Ba beta lisolo na yo na esengo bazo bwakela yo ba fleur ezate o malgo pesi bango bazo zwa kaka po ba na pasi so bazaki na pasi bange bazwa te. Alléluia. Balinga bazwa te mais lokwa ba na choite ba ozwa keba même chose à David oza likondi ya famille oza griffe ya famille keba génération na ope koleka. Salelango malamu, banga nzambe, sala oeza malamu liboso na nzambe, touche motema na nzambe, po yonde oyo nzamba bimisi na kati ya famille wana. E balobi lisusu, depuis David, te balobi depuis déportation na Babylone, tina Christ balobi 14 générations. To saluer présence à papa na biso, apôtre Loli Bikoza, Zambe apambola bino papa. Zamba apambola bino mingasa bino bolamu. Shalom et pas maman. Pe libota mobimba. Pe église mobimba. Zambe apambola bino papa. Merci. Bazo parler biso awa na kati ya généalogie à Christ. Ton moni. Tant bazo fixer ba ton na ba époque. Ba parler sur la déportation. Ba parler sur la déportation. Pona nini. Parenthèse oyo efungwami. Pourquoi ba déporta ki batu? Bino oyo boza libota na Nzambe. Bino oyo bana na Abraham. Bino oyo bandeko ya David. Bana na David. Baye ko déporter bino pona nini? Déportation lingi koloba. Bazwi bino lokola baumbu. Balongoli bino na mboka na bino. Bamemi bino na mboka mususu. Bisika nini voix na bino ezo compter lisusu te. Ba droit na bino eza bafoué. Eza kutu exil te.
moni biso ne tozo ya boye, tant to na bamboka o tozo ya etant que ba exilé, eza na ba loi o ezo garantir ba droit na biso. Mais tant bazala ki ko déporter bana Israël, bazala ki ko déporter bango comme étant ba esclave. Et pour nini mwana na David. O yazala ki ko terrifié. Banguna na époque na ye. Ba mema bango na déportation. Tozo ça l'étude biblique. Pour nani déportation. Toko ko le ka parti ote. Pour nani déportation. Tangu tozali ko sala oyo nzamba lingite. Na tangu musu nzamba beta kabiso biso moko, abeta kabiso ye moko. Mais musu nzamba utilisaka banguna. Mon nzamba utiliza banguna. Nzambe pendako azwi ndoki moboye a utiliser ye contre yo. Kapo bangi nzambe te. Kapo tosi nzambe te. Ba ennemi nzamba utiliza bango comme ba fouet contre biso. Voyez ba que nzamba za souverain. Bible lobi, il est le maître de tout esprit. Et un eloko moko to ezali kolona ye, ye mta kela nyonso. Nzamba kela nyonso. Tangu biso tozo banga nzambe te, tangu biso totosi nzambe te, tangu biso tosali oyo nzamba lingi te toke déportation. Tokende. Mama Beni Nzambe ya pambola bino. Shalom Mama Beni, Zamba pambola bino, berger mbote na ye shalom. Zamba pambola bino Mama Beni. Pona nini tozo kende déportation, toke déportation tangu to bangi nzambe te, tangu to tosi nzambe te toke déportation, toke boumbu. Eza na ba prison mususu satanique tokota. Tokota ngote pona ba koko na biso, tokota ngote pona ba parents na biso bazaki bandoki te, tokota ngo biso moko parce que totambola kama be. Tokena na banzela oyo nzamba sepelaka te. Ta musu tokota na ba magasin ba toke koyiba. Yo yeba alliance muntu wana te. Njoka nena koyiba koti prison. Oke kozwa mobali ya batu. Eza prison. Oke kozwa mwasi ya batu. Eza prison. Tango koti na tango mi fungole li porte hein. Eza déporta. Ba ya ko déporter yo. Tango zo pose ba acte wana kanisi ya te eza na ngono te eza normal te ba ya déporter yo. Nzambe aza ko utiliser banguna comme fouet contre biso. Tala lelo makambo tozo mona na Congo. Totala histoire na biso moko ya Congo. Lelo nzamba aza ko utiliser un petit pays tangu mususu pe comme fouet hein. Tangu mususu, on ne sait pas avec tout ce qu'on a fait. Avec toute l'idolâtrie nyonso o to adoraka nango batu na mboka wana. Na lobate o to adoraka nango batu. Poti lelo idolâtrie zo continuer na kati ya Congo. Est-ce que Congo mboka munene bongo il faut to lela? Ebela ba jeune oyo baza na Congo wana. Oyo penza ne mwanda tseme abenga makesa. Ba makesa wana pena ba na Congo wana. Est-ce que biso foto kele la arma malonga? Biso foto kele la penza arma malonga makesa nyonso wana bilombe mibali nyonso na batondi na Congo wana. Ba jeune o batondi na Congo wana. Selon statistique 55 ou 60% ya population congolaise basa ba jeune. Mais tala lelo bamboka mikie ndenge zo beta biso tolela soka ba bouger muke Rwanda soka ba bouger muke mais toza pays munene tangu mususu na lobi bien
tangu mususu na confirmer te na lobi bien tangu mususu nzamba za ko utiliser ba pays wana comme fouet contre biso. Mama Keba, papa Keba na ozo sala. Keba nzambe a utilisé bandoki comme fouet contre yo. Nzamba za ndenge. O meme na boloko ni. Tribunal nini yo mema e. O meme na tribunal nini oke kofunda e. Tout ça là o eza malamu. Poto ke déportation te. Soto sali o eza mabe. To ke déportation. Biso batu oyo. Yesu ayaki ko kangola. Yesu ayaki ko sikola. Oya pesi bomo ina ye pona biso. Yesu o biso batu o Yesu ayaki ko sauver. A sopi makilane po a rendre biso libre. Ke bato zonga na prison. Ke bato ke déportation. E senge na biso to banga nsambe. So to bangi nzambe. Toko tikala na kacha mabele o nzamba pesi biso. Toko tikala na kacha kimia o nzamba pesi biso. Na kacha sengo o nzamba pesi biso. Na kacha longa oyo nzamba pesi biso. Mais so to sala o eza contre la pensée nzambe. So to tambu sabo mo na biso lo lenge na biso. Toke déportation. Nzamba ko utiliser banguna comme fouet contre biso. To banga nzambe. Tozo continuer étude na biso. Tozo parler sur évangile ya Matthieu. To na premier chapitre na biso. To banda ki na premier verset. Ki non na 17e verset. Na 17e verset Bible lobby. Depuis déportation à Babylone. Qui non a Christ. Il y a 14 générations. Alléluia. On a sepela na nzambe. A sepela na nzambe po za nzamba mawa. Nzambe na mawa, nzambe na bolamu nyonso. Bible lobby, il est compatissant et miséricordieux. Le Dieu de toute bonté. Sambe ayekotinda Messia. Ayekotinda Christ Jésus. Pour ayekwa franchi ngana yo. Objectif ya Matthieu. Tangu atangi bakombo wana nyonso. Ezalaki ka po akoma na place ya muntu oyo babengi Yesu Kristo. Mutu oyo nzambe atindi po aya konfanda kati na batu etant que Emmanuel. Nzambe oyo akokende lisusu te ndenge zalaki ke molimo mosoto zalaki koya soki motumbi mbeka asilisi musala na ye molimo mosoto akieyi Matthieu niko yebisa biso ke natindeli bino siko Emmanuel. Ba génération wana leki nango. Mais tant que komi na Christ, ba génération sili. Ba o calculer lisu ba génération te. Pour Christ, akangi espace nyonso. Aza ebandeli pe suka. Azui kwe oyo et puis aza na katikati. Alléluia. Messi aye. Aye pourquoi? Aye pour a sauver biso. Aye pourquoi? Aye pour limbisa masumu na biso. Aye pourquoi? Aye pour a délivrer biso. Aye pourquoi? Aye pour a restaurer biso. Aye pourquoi? Aye pour a restaurer mitema oyo eza brisé. A consoler ba âme oyo eza abattu. Christ aye. Aye kosukisa calcul ya ba génération po ya le kakate moye ba sala lisu calcul ya ba génération eza lisusu te moye ba calculer su batanga ba époque eza lisusu te aye ko mettre frein na calcul ya baton pona ni ya ye kosukisa nyonso ona oyebisa ndeko moko na pokwa na lelo Christ aye. Alléluia. Messia ye.
Abraham aleki, papa na kondima. David aleki, griffe à famille, aleki. Bango nyoso baleki, metangu yeso aye, yaya lekate. Alléluia. Yaya lekate, yambali. Bible lobi, azekela mwa liboso na bikela munyoso. Nga benga ke yambali. Nga benga ke yambali, yambala lekate. Yambali tangwa yakangi masolo, asukisi yango. Ye mutu siko akomi principal. Ye mutu akomi metteur en scène, réalisateur. Ye mutu akomi acteur principal. Biso nous tozo dépendre na ye lelo. Biso nous tozo trouver compte na biso et pas na ye lelo. Aye po alimbisa masumu na biso. Aya bimisa biso na ba prison. Aya bimisa biso na ba cachot. Aya bimisa biso na ba forteresse. Aya bimisa biso na ba caverne. Aya ko bimisa biso. Matia lobi. Bozela lisusu te. Prophétie oyo ba pesa kibino ke Messia koya. Prophétie oyo ba pesa kibino oyo Esaïe alobelaki. Bozela lisusu te. Et c'est pour qui Sami. Asa déjà kati na biso. Asa déjà kati na biso. Aye ko résoudre ma problème na biso nyonso. Neko ebisa moto moko. Pangusa pinsoli na yo po Yesu aya. Po na yo. Seka. Atel lekeli yo ya force o seka. Bible lobi ko seka comme ça miku makasi. Ya seka. Ate zo yinda ndenge nini sala makasi telema. Sala makasi telema. Yesu aye. Christ aye. Atele misitan. Atele misitan. Nina yo tungisa yo. Nina elelisa yo. Matia yebisi biso. Sauveur aye. Le roi est là. Tala sikoso mokonzi azawana. Est-ce que yo okufa nzala? So mokonzi azawana nani yango akomenanse yo? So mokonzi azawana nani yango akobeta yo? So mokonzi azawana na obeta o. Seka yaya. Tambo na fierté nyonso. Mokonzi aye. To continuer étude na biso ya évangile ya Matthieu. Vendredi prochain so ki kolo azongi tatiki biso na bomo ito banda na verset na verset 18. Lelo to lobeli Matthieu premier kino na 17e. Vendredi prochain to banda na premier kino na 18e. Zamba lingaka biso. Falati kane na lola mayaki po lingaka biso. Zambe apambola biso nyonso tozaki ebele pona kolanda malakisi oyo. Lelo to ana prière na pokwa te. Aussi lobby toza na prière te to ana programme monte lobby. Mais tokutani dimanche na église na 10h kino 13h. Tika ete nzamba sala biso bolamu abomba batela biso. Tokangi miso na biso to bonde la poto clôturer. Seigneur éternel notre Dieu, to peso merci pour za malamu. Merci pour to banda ki na biso komi na biso na suka. Kolo sunga biso to tambola malamu. To sala oyo za malamu liboso na yo. Bomba batela libota mobimba oyo pusana ki liboso na yo na pokwa na lepo na koka liloba na yo. Seigneur mon Dieu, soko tiki biso na bomo etant to kokuta na to ozanga te kotonda yo. Pambola ensemble liloba na yo. Gravé yango na mitema na biso. Fungola lisu mayele na biso. Poto continuer ko comprendre yango. Peto salela yango. Na kombo na Yesu Kristo oyo aza nzambe.
Ndetolobi, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Shalom na mabota na biso. I love you very much. Nalela bino fort. Bana papa. Zambe. Papa mbola bino. Koliki a été. Tokuta un dimanche sokola zongite. Bye bye.